zemi. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check, bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote, baoyo baza na butu, baoyo baza na moi, mbote bisika nyonso, napesi bino mbote. Lelo nazopesa Nzambe na nga merci oyo asangisi biso lelo mpo boyoka mingongo na biso na bandako na bino. Nzambe Papa, topesi yo merci mpo yo permettre temps oyo tozala elongo na yo Papa, mpo mingi bazali te, me biso toza na bomoi. Nzambe, tika ete mongongo na ngai ekanga ndako ya motu nyonso, azwa yango na esengo, na nkombo na Yesu, amen. Bandeko balandi, naza na esengo monene mpo na kosala lelo sujet na ngai. Naza nango, nakosala nango nga moko te, nakosala na Marceline oyo toza na ye liboso. Nazopesa mpe Papa Mutombo Sibo mbote mingi oyo asali ke biso tomonana na bandako na bino, na Papa Meti Tim oyo aza na nsima ya kamera, oyo azosala ke bilili malamu ekotela bino na bandako. Sujet na ngai ya lelo eza ya bapapa oyo bakendaka kobala basi ya mibale na ndenge ya kinchekwa, na ndenge ya kuzu. Vraiment, bazokoka komanifester ke nazobala mwasi te. Ozomona papa akeye abali mwasi na ndenge moko ya kobatama, ayebani te. Mingimingi sujet na ngai eza na mabala oyo eyebani te, ezokenda na lolenge ya kobatama. Sujet na ngai eza sika wana, tokopartager yango mingimingi na Mama Marceline, ye wana liboso na bino, akopesa bino mbote. Bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous nous suivez. Ngai ya bino yeyo Marceline Kabuya, napesi bino vraiment mbote mingi na ndenge ozolanda biso toujours. Merci. Sujet na biso eza mpona mabala oyo ya kobatama, oyo mingi tozomona yango awa. Lisolo oyo nazopesa bino lelo eza lisolo eye esalami na moninga na nga, toyebani na ye bien. Eza lisolo ya solo esalamaki. Lisolo oyo nazopesa bino ya papa akei kobala mwasi na ndenge ya kobatama, me azalaki papa, aza na mwasi na bana na ndako. Moninga na nga moko azali koteka bilamba tombola, aza koteka badraps, babiloko na ye ya barideaux, biloko ya ndenge na ndenge, me ya tombola. Ye aza koteka ke mobali na ye azalaki na mbongo te, mobali na ye azalaki pilote, me ye asepeli kaka koteka ndenge mwana mosusu akolaka na koteka biloko na ye, asepelaka kaka ateka. Ye azalaki koteka bongo, me papa azalaki pilote, atanga na Lubumbashi, baye koya awa, aza kosala mosala na ye wana. Aza papa moko ayebani mpenza te, ezalaki kaka na bavol, omoni kaka akokende, akozonga, aza koyebana mingi te, même na quartier, même na bato ebele bazala komona ye te. Mama nde azali komonana na bana na ndako. Bisika mama azali kotekela bilamba wana, azalaki na moninga na ye. Moninga wana oyo baninga oyo balobaka ke elie ngai elie ye. Moninga azalaki mpe na bana na bajeune fille, ye mpe azalaki na bana na bajeune fille. Bakokende na Limete, basombi bilamba na bango, baye koteka bango mibale, bazotya bamakelembe seke bazalaki mpenza bolingo mpenza, moninga mpenza oyo bolobaka kaka oyo yanga mpenza ya motema. Siko mokolo mosusu papa ye na ndako, azalaki na kamwa repos, akuti ndako pamba, alobi nalanda mwasi na ngai na wenzi. Aye na motuka na ye, atelemi, akoti place mama atekelaka. Mama amoni ye mpe asutuki, bayambani. Alobi yo olingaka koteka, mpona nini okovanda na nda? Mwasi alobi te, nga mpe nasepeli. Alobi kende osombela ngai nguba ya mai wana. Papa asamoni moninga na ye wana azalaki na mwana moko oyo mwana na suka na ye, mwasi kitoko ya pembe. Mikolo oyo tala bapapa bakomi kolingaka basi ya pembe. Soki oza na mwana mwindu, en tout cas eza mwa pasi. Bapapa bakomi bango nyonso bakomi kaka basi ya pembe. Bino moko boyebi bato bazolanda bango. Alobi mwasi ya pembe abenganaka ngungi na kati ya ndako. Amoni mwana wana, motema na ye ezalaki na kimia te. Atindi mama ake kosomba nguba wana kaka na lolenge ke atikala akoze na mwana wana. Ntango mama akei, Ye atikali ndenge basololi na mwana wana, biso toyebi te. Elekani bongo, bakei na ndako, baza papa akei ko se présenter na lopango oyo ya camarade ya moninga wana mpo na mwana wana. Abali mwana wana vraiment bien, bakei civil, basali makambo nyonso, apesi badot nyonso, elekani bongo. Mama wana akoka koyebisa moninga na ye ke babali mwana te. Akomi kaka mwana oyo akei boye, akei voyage boye. Nzoka papa akomi kozwa ye na baavion, na bamission na ye azokende. Bakei na bagoma wana, bakei boye Lubumbashi. Azalaki pilote ya Gécamines na ntango wana. Lisolo ebandaki bongo ntina ndenge mwana wana akozwa zemi. Mokolo mosusu mwana akoya koyana na wenze, mama wana amoni, alobi: "Eh, okomi na zemi?" "Eh, babali yo kasi okomi na zemi." "Eh, mama, nakomi na zemi." Apesi bango basucre, apesi bango babière, bato basepeli, balobi: "E, mobali wana azosimba yo bien, mwana ye kitoko mpenza makasi, alati bien." Bato nyonso basepeli, me batikali komona mobali wana te. Ye mpe moninga na nga wana atikali koyeba te mobali na ye asali civil, asali na nyonso wana te, telema azalaka mingimingi kaka na makambo ya koteka bilamba na ye. Papa akontinue kaka na mwasi wana, azweli ye ndako na Ma Campagne. Mwana wana zemi ekoli kaka ndenge makambo ezalaka. Mwana na ye mpo abota, akufi na mwana. Bandeko balandi sango, ye na wenze, mwana akufi na mwana na maboko. Camarade, bato nyonso baleli: "E, mwana akufi, mwana abali libala kitoko boye, mwana akufi boye na boye." Balongwe wana, bakei na ndako wana. Matanga ezalaki epa bamoninga na ye. Ye mpe mama akei, alali kuna 2 jours. Mobali na ye azalaki te, azalaki na Goma na mission ya service. Azongi. Ntango azongi, mokolo kele ebembe ekobima lobi, papa aye koya, papa pilote aye. Ntango aye na ndako, mwasi amoni papa alembi, alobi: "Nini?" "Naza bien te, nakei kobela kuna." Papa aza bien te, alambi, papa alie te. Mwasi mpe abandi koyebisa ye: "Tala moninga tozalaka na ye na wenzi wana, tala azalaki na mwana na ye, mwana wana babalaka, moto abala ye mpe azalaka pilote, abali ye bien, tala mwana wana akufi na mwana." Mama mpe papa mpe alobi: "Ah, moyen te, ngai na ye boye, moninga na ngai mpe moko akufeli mpe mwasi." Ye alobi: "Ya biso mpe toza na matanga ya moninga na ngai wana, mwana akufi vraiment." Mais mama ayebaki te ya solo, ayebaki te makambo nyonso wana. Papa amoni eloko ya kosala ezalaki te. Ebembe kuna bazozela ye, mwasi akufi na mwana na loboko. Mwasi na ye mpe alobi: "Nakokende matanga ya moninga na ngai." Ye mpe ayebi ke moninga oyo nde mokolo mwana wana. Soki mwasi na ngai akei kuna, akoye koyeba ke makambo ezalaki boye na boye. Ayebisi ye: "Nalingi te kokende na matanga wana te, santé na ngai eza malamu te, il faut tozala awa." Abimaki. Ntango abimaki, mama alobi: "Ah, moninga oyo tozalaka na ye elie ye elenga ngai, naboyi kokende na matanga mwana, ebembe bazokunda lobi, tika ngai mpe na profite na butu butu nakende. Même ntango akoya na ntongo, soki tokoswane, soki ekozala nini, ekosalama." Mama mpe asimbi nzela na butu wana. Ntango amoni papa ayenoki te, mama abimi, akei. Ntango akomi na matanga, amoni baninga batekaka na bango, bato nyonso bazotala ye: "Eh, yo oye, oye ye, mpona nini na ye te?" Moto moko te azokoka koyebisa ye likambo. Akei, ayambi moninga na ye kolo mwana. Ntango ayambi ye, amoni moninga aza mpenza bien te. Ye alobi: "Moto akufeli mwana na ye, akufi mpe na mwana na maboko, mwana na ye babale libala kitoko." Ayambi ye, mama aluki place alali. Tokóma 23 heures, ayoki kaka bazolamusa ye, balobi: "Mama, lamuka, mobali ya mwana wana yeyo. Banda babala mwana oyo, totikali komona te, même mariage tokenda te, mobali ye wana, ye wana." Ntango azolamuka na mwa pongi, asali boye, atala boye mobali na ye, alobi: "Ah, o mobali na ngai te." Balobi: "Nde mobali na ye." Alobi: "Mobali oyo, soki ngai namitalisaka te, akowanga na likambo oyo, on dirait likambo mosusu. Ngai mpenza il faut na amona ngai, tomonana na ye." Mama atelemi, amoni papa azoya, bakangi ye, azopusa na côté ya cercueil. Mama mpe aye, asimbi ye. Alobi papa, papa pasi, papa pasi. Papa ntango ayoki mongongo mwasi na ye, abaluki atali, alobi yo oyo kosala nini awa na malembe? Ye alobi te eh, papa pasi, papa pasi, mwasi akufila monene, papa pasi. Mama ya mwasi amoni atikali nye, moyen ya continuer na kolela eza te. Papa na minute wana, bandeko balandi, papa baluli maloba, akomi koloba eh, leke moninga na ngai, eh, leke moninga na ngai pasi. Mwasi alobi eh, wakomi walitiki mwasi na yo akomi leke ya moninga. Ntango bato bamoni bongo, bakamarade ya mobali telema, bakamarade oyo bayebaka makambo, bakoki bo bango nyonso bakomi penepene, basimbi moninga na ngai wana, basimbi oyo, balongoli moninga na ngai, azwi biloko na ye, alaleli, alelaki mpe makasi place wana, asimbi nzela, azongi na butu wana. Papa atikali ebembe ye ngai, ebembe ye bololo. Papa atikali atanisi tongo te. Bandeko balandi, papa aye kolanda ye: ndenge nini yo okenda matanga? Ye alobi: mwana wana, yo oyebi mwana wana, oyebi na moninga na ngai, ndenge nini okende kosala likambo ya modele oyo? Bandeko, lisolo oyo nazotuna jeune fille, mpo ba jeune fille bango nde bazwaka bapapa, balingaka kotraine te na ba jeune garçon. Balobi nzela ya bapapa eza ya mikusa. Maloba na monoko ya mama Marceline akoki koyebisa biso faute eza ya nani? Ya papa oto ya moninga oto ya mama na ye? O faute place wana tokoki kopesa nani na place wana? Merci mingi, mama José, mpona question wana. Bandeko balandi, mpo na ngai namoni na moto apesa faute te. Mpo na ngai nalingi todécortiquer nanu mabe ya motu na motu ti place eye kosala makambo nyonso. Kobanda nanu na mama oyo andimi mobali ya camarade na ye aya kobala mwana na ye. Azalaki ignorante te, ayebaki ke oyo aza mobali ya camarade na ngai. Ata quelque soit bolingo yango papa wana alingaki to mbongo ye alingaki alakisa na famille wana, falaki aboya, mpona nanu age mpe ya mwana wana ezalaki age moke par rapport ya papa wana. Mpe oyebi mpe ndenge relation boza nango na moninga na yo, ntango akoyoka likambo oyo, akosepela na ngai lisusu, akoyina ngai. Me mama wana atali nyonso wana te, andimi kaka lokoso ya moko. Papa na sur asopelaki bango mbongo, eloko esali bandima eza mbongo. Mama José, eza mbongo. Lelo mwa 200, lelo mwa 300, ekuti bino position mpe na ndako ezalela bien te. Nde okomona ya mosusu na bayaya mpe ya mwana wana babanda okotie ye: yo oza zoba na ta lelo, tonton mo, papa moko ya boye vraiment, ye pilote, okozwa mpe mosala kuna ti oyebi ke okosomba mpe lupangu na Gombe ti baplace ya kitoko wana, yo kosomba te. Jeune fille nde esali nini? Nasi balobaki na ye na bafaçon nyonso, mwana se sentir menacé na ye moko mpe andimaki na ye, aye kondima eloko wana. Ntuka esalinga mpasi mingi. Courage mpe ya jeune fille wana kondima malgré bato balobi. Mais soki oboyi, oboyi na mama mpe na asiri ye mpe apuyaki na eloko wana. Omoni. Papa wana mpe aza mpe papa malamu te. Ozoza na mama mwasi na yo mpe asakomi mpe mokolo, yo mpe okomi mokolo. Sikoyo eloko nini nayebi te, oza magicien to e sentiment? En tout cas nayebi te eloko nini yango oyo papa. Na bapapa bazalaka na problème te. Mama, papa akomeka na ye, problème eza yo mwana oyo bazolula. Papa akoka, papa bamekaka ntina bato ya maboma, bango bamekaka na bango. Soki ekosimba, ekoki kosimba, mais soki yo mpe oappliquer, olobi na boyi, papa mpenza akotika na ye. Yango nalobi mwana mwasi azali mabe mpo andimi kobala papa aza papa na ye, papa mokolo. Mpe papa wana oza mpe kaka na bana bajeune fille, baza mpe kaka lokola mwana mwasi wana oki kolinga, baza na bango kaka bagénération moko na bana na yo ya ndako. Mosusu ya yo na ndako ozotia rigueur: je ne veux pas de ceci, pas de bêtises dans ma maison. Mais pourquoi yo na maison ya bato ozoke kotia trouble? Mpe jeune fille wana mpe ozondima, aza responsable te. Papa wana, responsabilité eza kolesa bato fufu to kolatisa mwasi te, eza état d'esprit ya moto ke na age naza nango mpona mipesa respect, na respecte même mwasi na ngai na bana oyo bazotiela nga confiance, natambola malamu, nayokisa bango soni te. Mais papa atalaki nyonso wana te, ye andimi kaka se plonger na désir oyo azalaki nango. Nakamwe mwana mwasi wana kondima eloko bongo, mpo nga na kondima na nga te. Ata osopeli nga milio, oza papa. Okozala papa oyo okoboti nga, na kondima te. Soki oza na besoin okabela ngai, kabela ngai na ndenge ya malamu, ya intention wana ngai nakoma mwasi na yo. En tout cas eza malamu te na mama wana, mpo ondimi papa na mpe azwi mbongo aye apesi, babali mwana. Faut pas kondima ata komi na niveau ya nzala moko ya ndenge nini. Yango omoni, na mokili ezalaka na mi oyo balobaka elenga elengi yo te. Bato nyonso vraiment, tala kaka moto na miso ya molimo, koyebeke moto oyo aza nani. Ngai mama Marceline, faute mpenza nazopesa mama oyo azoteka, po ntango mobali akomi na mbongo, il faut koyeba ke ndako na ngai na kosimba yango koma na bamimbongo oyo. Il faut yeba ozala na ndako na yo po otala mobali na yo, po soki ye azalaki na wenze wana te, papa na kokende komona mwana wana te. Soki mobali akomi na mwa mbongo, akomi mwana, il faut ye mpe ozala penepene na mobali na yo. Ozosala misala ndako, oyebi ke mobali na ngai akokoya, nasalela ye ka mwa eloko boye, nasala boye. Mais yo olingi kaka koteka ndenge mosusu bato batikaka mobali, okei koteka 2 mois, 3 mois, papa akotikala mpe akosala mpe makambo nyonso oyo akoki kosala. Mais faute ekozala ya ye te, mingimingi eza ya mama. Mama asimbi mpenza ndako na ye malamu te, po soki eza mama moko asimbi ndako na ye malamu, papa akotombe. Papa aza na bizaleli na ye wana, mais ekoki kokóma na bacamarade na ye mpenza mpenza te. Mama José, ata mama wana ya mosusu, mpo oyo ozoloba mpo na lieu ya mosala na wenze, abandaki koteka, akozala mpe kaka na ndako wana avandi mpe camarade. Tozomona bapapa mosusu mpe azolinga na camarade ya mwana na ye kotala. Je viens voir mon ami. Papa nakomi kolandela camarade ya mwana ne mpo alinga, mais mama aza na ndako, bana baza na ndako, mpo motu mpe aye, eza nango mpo na wenze te. Mais kotana mpe, soki nakoki kopesa conseil, eza na basi mosusu bango bakoki kopesa bango espace te. Soki bapesi ye mwa nzela asala mombongo, ekomi ya ye journée mobimba. Oza mpe na programme te ke na bandaka heure oyo, nasilisaka heure oyo te, nazonga. Yo kovanda, okoti na loyenge wana mabe. Mais mpo na ngai, papa wana aza mabe. Faut ozala papa ozokola, oyeba koloba te nakomi mokolo. Ata ozalaki kosala yango, ozalaki nanu mwa makasi, ominene, nakoli, nakomi na bana. Aza mpe papa moko abandaki kosambela, kopesa baaction mpe na église, papa malamu. Mais nzoka papa yango, misu na ye abomaki yango te, ezalaki kaka no kotala ti akomi na jeune fille wana oyo azaka na age ya mwana na ye. Na ba jeune fille oyo. Eza nzala. Nga mpo na nga namoni eza nzala. Mama na biso atekaka, mais aluka, abanda koluka stabilité na nzela ya papa wana, nde yango moni esali bon. Na bamariage oyo bato bazosala, bato bayebi te, ozosala kaka na bacamarade. Yo mama, ntango okomona mwana na yo azoya na mobali, azosala mariage kaka na bacamarade, mais faut yo otuna te, papa azoya kaka na bacamarade, baparent bazalaka te, bandeko bazalaka te, mpo na nini biloko wana, kondima mariage wana, modèle wana, mpo na nini? Epo oyebi ke moninga aza na mwasi mosusu, mpo na nini kondima biloko wana? Bandeko, tokomi na temps moko, eza temps moko tokoki toloba nini, makambo ya koloba vraiment mpona baémission oyo. En tout cas ezosila. Bapapa mpe baza na lukuta. Ozolela mwasi, bamoni okomi kobalula oyo nazolela eleki ya moninga na ngai na minute. En tout cas eza mwa pasi. Solo wana epesanga mpe mwa pasi mingi, moyen kodévelopper yango. Yango wana, yango nalobi, faute mpo na nga eza ya papa wana mpe ya mama na jeune fille wana bandimi. Papa ayaki na baintention na ye. Soki akutaka mama wana mpe aza na crédibilité na yabi, malgré mpasi na ngai, nakoki koteka mwana te, nakoki kocéder te mpo na mbongo, stabilité. Mwana atanga, aluka ata business na ye, afulukisama. Mais yo ozoluka yango na nsima ya papa moko mokolo akosomba bino mapango, akomema bino na poto, mpe esalemi nango mpe te, aperdre na mwana. Aperdre mwana. Na mwana na ye moko akufi likolo kaka ke papa wana akopesa bo akopesa be mbongo. Ezalaka nango na suka te, mais kogarder dignité na crédibilité nango, basombaka yango te. En tout cas, lisolo wana todévelopper, bino mpe soki bokoki koyeba ke faute ekoki kozala mingimingi ya nani. Ngai faute mingi nazopesa mama oyo azoteka, mingi mpe nazopesa na camarade na ye, mpo bango nde balingi, alingi kondima te likambo wana. Mais telema bana mpe balekaka biso bamutu, bakozala basi basali makambo na bango, yo oyebi te. Baconvaincre yo na mwa mbongo, ndenge mbongo ekomi na makambo ebele, andimi. Mais tokomi na suka na émission na biso. Nazobeta nsete na bapapa, boyeba bisika ya kobetela nzango. Nzango babetaka place nyonso te, na bana nyonso mpe te. Toza mikolo, il faut oyeba mpe nazokota wapi, nazoluka nini. Tala ndenge okoki kobomisa mwana bato na mwana na maboko. Mariage ya lokuta, mariage ya mabe. Oza na mwasi na ndako, mwasi aye kokomona, oyebi ke soni nini. Et puis azongaki lisusu kokunda mwasi wana te. Ka ndenge bazongaki na butu na mwasi na mobali wana, papa atikali kozonga lisusu te, azalaki na soni makasi. Bacamarade nde bakei kokunda mwana wana. Mama wana aperdre mwana na ye. Biso toyeba, bandeko balandi, ata mobali azowuta Poto, faut toyeba ke aza nani. Atiki mwasi mpe kuna yawa bazobala awo mikolo nyonso na civile wana. Ozomona kaka papa azosala civile, akomi na bake wana, abomba yango boye, asala yango boye. Ezali mpenza kitoko te. Tomitiaka mpenza na place na biso, na bamama na bapapa. Mabala nyonso basepelaka na yango te. Eza na mosusu mpe okoki kotika mpe bomengo wana, otiki mpe ekende. Nayebi ke nakomi na suka na émission na ngai. Mama, soki ozoya na maloba moke oajoute place wana. Merci, mama José. Maloba na ngai ezali ya suka, eza boye: mbongo ezalaka na suka te, po tomona bato ya minene oyo babwaka, oyo basala mambo minene, lelo baza te. Biso tozocontinue, mais okufa na honneur na yo, na crédibilité no, ekosala yo bien. Mama wana, papa wana atambolaka bien, ekosunga biso bajeune fille. Eza kaka te, bamosusu kutu mpe eza mpe teke andimi bongo mpo na nzala to ndenge nini. Donc eza na bacouche ebele oyo ezopermettre makambo wana ekóma, mais ntango ekomi moke, moyen to évoke yango ezali te. Napesi mbote mingi na balandi nyonso ya Congo Check Check TV. Bos'abonner, mpo ntango baémission ya sika ezoya, bolukaka lukaka te, mbala moko bozomona ezokomela bino. Merci na bosi Bumutombo, na papa Metitima, na mon père spirituel, papa Walesa oyo boyebi. Numéro na ngai eza 097 97 41 697. Ciao. Po ozomoni mabe, bokoki kopesa biso bacommentaire na bino, toza nango besoin. Bamasolo mpe oyo ebele mpenza esalamaka, tokoki kobeta yango mpo elendisa mpe bato mosusu bazwa mpe mayele ya bacamarade, bato mosusu bazwa mayele ke camarade oyo elie, oyo elie ezalaka te. Tala ndenge asali moninga, me ye nde azwi perte. En tout cas, tosukeli awa. Ciao na mabota na. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.